Shalom peuple de Dieu. Merci na benyo sobazo landa biso de cabine kunene partout dans le monde à travers les chaînes na biso Oezali Grâce Divine TV. Binomo bouti kolanda kitsa lelo ya dimanche ndenge leki kobanda ne bandela kitsi na enseignement ti na moment ba témoignage ti ndenge kitsi na biso esili. Merci na benyo sobolandi kit leki na Grâce Divine na oya minene o nzambe ya oti kosala to azo continuer pe kosala ana ministère ya Grâce Divine na bana nyosa Grâce Divine. Toza awa na mama na biso Natalia o dira ya témoignage pe apesa keleka ki apesa témoignage na ye na minene o nzambe ya Grâce Divine asali na bomo ina pendant tamuke o akoti awa na ministère ya Grâce Divine. Toza na mama na biso awa nako a présenter pona toyo kaye to zoma connaissance muke na oyo nzambe ya Grâce Divine asali na vie na ye to na libota na ye mingi akolobeza te tozo leka directement na mama Natalia. Shalom. Shalom. Mama Natalia na bayi nyonso bauti kolanda biso bana Grâce Divine nyonso o balanda biso parti ya chaîne na biso Grâce Divine TV na ba réseaux sociaux nyonso balandi témoignage na yo ndenge leki na durant témoignage na yo olobeli concernant oyo eleki na vie na yo. Amen. Pendant 20 ans au possibiso âge 50 au kominango olexi vie ya souffrance vie ya va difficulté à makambo ebele nini o na mama Natalia okoko loba na peuple de Dieu po eza ba te belé pe ba olanda biso eza misusu pe bakutami na situation oyo lekisaki. Amen. Bakutami na ba problème oyo lekisaki po nzamba asali yo deja ngolu eza soute na bomo ina yo. Então nini oyo mamoko koloba concernant peuple de Dieu po ebele ya basi ebele bazo vivre na ba séparation alingi mobali oyo babandi bien sima bati mbala tiki alingi mobali tiki nini oyo koloba na peuple de Dieu nyosa Grâce Divine nalingi tozala fieli na nzambe na biso po soki ye aza soko oza fieli te na nzambe na biso nyonso oyo kosala kosimba te me mpona ye aza mobongisi ye asalaka nyonso oyo yebaki te ke okozwa ye areklamaki yango deja banda mokala ninga nazoluka nakoti baeglize ebele natamboli na baeglize ebele me nazwi lobiko te nekozwa lobiko awa yango nazoyebisa na bandeko mosusu totingama na nzambe oyo eza elenge nzambe oyo aza bien apesaka réponse na nga ekomi nakomi kosola na famille na nga nakomi bien ya merci. Mama Natalia na témoignage na yo soki ndenge tolandi témoignage na yo olobi likambo moko eza très capital que situation oyo lekisaki obi pendant 50 le oza 50 vie na yo mobimba etant que mwasi onde basi bazara soko bali fo sepela na libala oza bien ozo vivre sepela na ngote ale tango vie oyo lekisi elo moko lobi ke mwana na yo pe to bana na pe bakomi kolanda lokolo wana alingi mobali oyo mobali atiki alingi mobali tonu lo bali ezayo comme alliance moko to balien e salamaki vie oyo yo mamo vivaki yango pe bali ba pesa balinga ba pesa pona bana na yo na point wana koto wana nini mama oke koloba puis c'est le mot très important ça ba te belé bazo vivre vie oyo ba mama na bango ba vivra vie oyo lemsusu bango ba boto botami poto zo mona ngo muto botami lemsu yo sali no mabete mais vie ya mutu moko a vivre kisko ba pesi yango yo como vivre vie wana nini oyo kokolo bando koti na ministère ya Grâce Divine na onzamba sali na vie no na libota na yo concernant vie ya mwana na yo Christelle pe na libota na mobimba nini okoko loba na nzambe wa Grâce Divine nga nasengi merci na nyonso oyo nzambe na biso asaleli na libota na nga na famille na nga tokomi délivrance tozwi délivrance makasi so nazosengaka merci kaka yango nazosenga na bato nyonso tokumba to boya nazokonvida bino boya awa vérité eza awa vérité nga nasalika 2 semaines bana na koti na salle oyo nazaka na 2 semaines
onza masaleli nga minene eza impossible na 2 semaines nakota ba église nasala 10 ans 20 ans nazwaka solution te mais 2 semaines ndeko na nga yo moto oza kuna na ndako ozoyoka nga luka nzambe oyo mpo nzambe oyo eza nzambe ya solo mpenza eza nzambe ya kokosama te eza ya solo ya merci sikoyo mpona humiliation ndenge olobi ke famille babandonaki yo famille barejetaki yo bandosola na libota no te complice meme mwana na yo moko ya mwasi Christelle relation vraiment ya malamu ezalaki te na libota na bandeko ozalaki na considération te su na misu ya bato sikoyo ndenge ozalaki na sikoyo différence ezali monene différence monene mpenza tokomi kosolola nga na mwana nga tozosolola omoni soki nake na ndako nakomi 19h tokosolola 19h ti minuit tozosolola bien na bandeko na nga nyonso tozosolola bien naza liso na problème te eza liso te ndenge ezalaki soki nazobenga bango bazoloba opa azochate ya biso eza liso ndenge wana so mama ndenge nini oza bien ti bandeko na nga bango nyonso tozosolola bien nzambe asali na vie na nga na 2 semaines est-ce que monaki lo moko lem so c'est étrange ona no mona te tango ye omoni lem so asaleli mo eloko moko boye oyo eza ya bonzambe te mpo lem so to bambasengi mosali na nzambe asengi fo pesa boye avant nasalelo délivrance apeso fo sombela nga boye fo pesa nga boye fo kutana nga boye te asenganga eloko moko te kaka fe na nga kondima na ngai na oyo nyonso aza koyebisa nga sala boye sala bagene boye eza kaka makasi na gene makasi kaka na gene ndenge na po bato mosusu soki ayebisi paster o prophète ayebisi kota gene ya 3 jours omonaka aza na ndako azomela ne mai azolia na ye wana problème ne koumela me nga nasali gene ya 2 semaines ya 2 semaines mpenza ya 2 semaines na koti yango mpenza namelaki te naliaki te ti nzambe na nga kobenir nga c'est-à-dire ezaka baprière oleki na baprière na kondima na yo otosi baorientation nyonso oyo mosali na nzambe alobaki na yo mpe omoni loboko ya nzambe na libota na yo nzambe azwa lokumu siko conseil nini okoki kopesa na peuple de Dieu na bato nyonso baolanda biso de kabinda kunene na Europe mpo eza na ebele batalaka biso a partir ya chaîne na biso Grâce Divine TV nini okoki kopesa loka conseil lokola mama na situation oyo olekei nango na eza na bajeune fille mpe baovivre bavie moko ya boye eza mpe yo bamama mpe bele bazoleka na basituation boye na mabota na bango nini oyo kopesa loka conseil mpona kofortifie bamama bajeune fille peuple de Dieu nyonso bolanda biso nga na oloba kaka mama yo nde oza singa ya famille mama soki ozotalela bana no bazoleka na situation yo moko yebi ke yo po lekango nozomona pe bana no bazolekango yo fandi no kaka oza mama moko nebi te komboni na kopesa yo me o mama oyo aza mama ya oyo linga bana na ye omoni ndenge ozobota mwana na yo olingi mwana na yo ndenge wana pe kolinga pe vie ya bana no ezala bien mama telema kofanda te mama bunda bitumba po bitumba o biso tozobunda wana koswana te soko fani olobeli na wana olobeli ozozwa vi na ozochango par pied ofandi obondeli oluka elongi na nzambe mpo asala mpo na yo obikisa famille na yo obikisa libota na yo tala ngai soki nazalaka moto ya relachado nafandi kaka nalingi na nga te paster alobi sala boye nga kula nakoti nake na meli naza na mbongo nakosoma jus na nga na meli po paster aza na ye wana te azomona nga te me naboya yango mpo nga nazalaki na situation oyo ezosala nga pasi ezalaki neti Jésus ntango ayebisaki na moto wana ayebise zwa atiaki ye nini lama na miso ayebise kende kosokola na Eliziba soki ezalaki na mokolo lelo prophète ayebiso shalama
kende na liziba eza musika ke no soko ya kondima te me mutu wana ke no soko na liziba misu na ye amonaki eza neti biso ni foto croire na ye soko croire penza na bosolo mama na nga nazoyebisa yo singa wana oyo batya bino ekokatana yango kana soki. Merci na présence na kati na esika. Tika tenzamba grâce divine a continuer kopambola yo. Amen. Merci pe na bainyo so balanda ki biso ko bande programme na biso ti tokomi na suka. Boyo mimo boyoki moina commenter mingi ezali te bino mo boyoki mama na biso ndenge auti koloba kati na esika. Yo mutokuta mi na situation le msuso fandi wana o kanisa vie na yo eza bien, o kanisa libota na yo eza bien. Bien-aimé dans le Seigneur, faut qu'on veille pour la vie na yo. Tant que maman, faut qu'on veille pour la vie na yo, pour la libota na yo. Ce moni situation moko oyo ezoleka eza bien te na vie na yo, to na libota na yo. Ko hésiter te, luka elongi nzambe. Yaka na grâce divine. Grâce divine eza église ministère prophétique. Écoutami awa na Golf 1 na balabala numéro 3 koto ya supermarché Areo. Oko alanda biso à partir ya chaîne na biso Grâce Divine TV, à partir ya page na biso Facebook Grâce Divine Igreja Pentecostal. Pour hésiter te na problème na yo bien-aimé dans le Seigneur. To pesaka kisite ba pesaka loro te saka ko luka nzambe ko bondela. Nsike te nzambe oya Grâce Divine, nzambe ya papa na biso prophète bienvenu à continuer ko battre la biso ko bomba biso. Tika ete nyonso o salami na vie ya mama na biso Natalia soki opoza na kondima otiango en pratique nzambe o aza le même ya kosala pe na bomo na yo to na libota na yo. Shalom a todo o povo da graça divina, a todo o povo de Deus que nos acompanha de Cabinda Kunene ao redor do mundo, a partir das nossas redes sociais, nosso canal YouTube Graça Divina TV e o nosso Facebook também, Igreja Graça Divina Pentecostal. Esse é o nosso Facebook e o nosso canal no YouTube. A todos vocês, muito obrigado que nos acompanham de Cabinda Kunene ao redor do mundo. Mais uma vez, terminamos o nosso ensinamento com o profeta Bem-vindo Jimmy. Nós que aprendemos acerca da estrela da promoção, essa que foi a segunda parte deste ensinamento. Se o irmão, por acaso, perdeu a primeira parte deste ensinamento, pode verificar nos nossos vídeos, no nosso canal, no nosso perfil do Facebook, para ter melhor acompanhamento. Estou mais uma vez aqui com o profeta Bem-vindo Jimmy e a nossa jornalista Mamadou Tumba para nós fazer a nossa emissão. E o profeta Bem-vindo Jimmy também vai esclarecer algumas dúvidas daquilo que foi no momento do nosso ensinamento. Shalom, profeta Bem-vindo Jimmy. Shalom, irmã Teresa. Acerca deste ensinamento, o profeta Bem-vindo Jimmy mencionou que a estrela da promoção ou a estrela é como um despertador dentro de nós. E eu gostaria de saber ao profeta se a estrela realmente nas nossas vidas desperta o que dentro de nós. A iluminação da estrela é espiritual primeiro. Porque analisa ainda, pode ser estrela física, no céu, ali no céu. Tem estrela pequeno, tem estrela também grande, maior. Mas a iluminação é diferente. Agora a estrela, pessoa que tem estrela, ela vai ter uma vida de superioridade, glória, sucesso. Porque estrela, ela puxa até pessoa grande para vir te procurar, mas você fisicamente, talvez você pequeno, mas essa pessoa sabe que você é grande. É mesmo isso que aconteceu quando Jesus Cristo nasceu. Aquele três magro, a estrela ele viu no céu,
saiu e diz que rei nasceu. Tem que ele seguir essa estrela para adorar. Estrela é algo que todo cristão tem que saber como pode ativar a estrela dele para trabalhar. A ativação da estrela, por isso eu toco um ponto. Ali, a mãe, com a pessoa dele, com a mulher dele, planificou que na mesma noite vamos preparar. Amanhã vou ter que pedir no rei para matar Mardoqueu. Mesma noite também, estrela gritou dentro do rei. Rei lembrou aquilo que Mardoqueu lhe salvou ele quando guarda dele queria lhe matar. Estrela trabalhou na mesma noite. Estrela do Amane, estrela do Mardoqueu. Mas quem foi vencedor na mesma noite é Mardoqueu. Porque a realização virou físico. Todo verdadeiro cristão tem que saber a missão da estrela. Esse é todo estrela. Cada um tem estrela diferente. Mas a missão da estrela, nunca você vai viver uma vida pequena. Não. Estrela, você vai viver uma vida grande. Estrela não quer saber que essa mulher é escura, mulata, claro. Pode ser feia, última de toda mulher do mundo. Mas aquela mulher bonita vai perguntar: ele achou esse casamento aonde? Como esse grande homem sempre está com ele? Não tem outra mulher que pode ficar com você. Essa mulher assim não é aquela mulher, mas algo se contra aquela mulher. Estrela está a brilhar, está a gritar. Por isso aquele homem, ele deixou toda grande mulher bonita, clara, mulata, ele seguiu aquele preta feia, mas estrela, dentro da estrela não tem feia. Aquela mulher é grande e bonita, porque a estrela de Deus está funcionando na vida dela. Troisième étoile à promotion, Tolobela qui en dimanche passé, Tolobela en sous dimanche oyo, Nazasi Bozali déjà na ba connaissance et belé pour na étoile à promotion. Mais lelo na matéa oya lelo, tozana sujet de prière oyo ezali qui vraiment est touché bato belé, yango tokotuna mosali na Nzambe. Bonjour prophète Benvindu Njimi. Bonjour maman Mado Tumba. Na moni durant une semaine au pesaki maté amoro zaki makasi pour batu pe bazara na besoin ya maté ya durant ya semaine zaka dimanche té. O yebisa biso poto vaincre pouvoir ya calendrier. Il faut que ça là ba sacrifice ya jeûne et prière. Et ça vraiment très important. Jeûne à premier jour, na jeûne et prière ya deuxième jour. Soroko expliquer peuple de Dieu. Ça va, merci. Jeûne ya premier jour, un jour ne sans lobela ki ango. Jeûne ya 3 jours mais tozo lobela. Na lobela ki première étape. Surtout na réalité maté kuna tei na juka histoire Esther. Après la jeûne wana ya 3 jours, nde Esther akendeki kokuta na roi. Mais tiba jeûnaki premier jour, deuxième, troisième jour, ni prophétie, ni ndoto, ni eloko. Situation ezaleka les mêmes. Il a été changé qui. Physiquement, situation ezaleka les mêmes. Aman pas la décision naïe. Mais spirituellement, Nzamba bongola ki eloko moko. Eloko na lobebi na matéa. Esther a okutana na roi a prier na bango et briser ka eloko moko. Et briser qui loi établie à main de ses pères. Que jamais moi ça okutana na roi avant 30 jours. Mais prier wana et briser loi wana. Esther okutana na roi. Aurait
maloba wana Esther nda lobela roi lobela ngo Esther roi lobi a reine Esther ozui grâce nene lelo epai na ngai nyonso osenga nga reine Esther na kopesa yo atosenga la moitié ki bokonzi na nga na ndimi na peso yango tana o langage wana parce que Esther aura le kana cour nini extérieur mais à côté na intérieur ndebile bina Esther chapitre 5 intérieur ya mutu eza motema oyo mona na kati extérieur oyo eza nzoto to la Esther asa longa ki intérieurement ya roi pe a confesser yango Esther pe lobaki na ete ote roi na yo senga yo oboma amana nga mabiso non albete ni lisolo wana ni ya Mardoché abia a roi est-ce qu'il n'a retrouvé grâce pendant au organiser fête boena amana fête wana esika wana biso muso ezala kité mais tala oyo nzamba salaki donc jeune il y a 3 jours ils en a deux volets premier volet nango eza pona ko changer crise to malédiction obinemi na biso batie pona biso malédiction wana ezonga contre bango crise wana ezonga contre bango voilà premier volet deuxième volet ndezana makambo ebele na 3 bases première étape nango deuxième volet jeune 3 jours eza pona badon spirituel ya mibale eza pona kofungola misu ya molimo ya misato eza pona likolo ezala favorable pona yo 3 choses wana sikoyo nde mama na makambu o photo partager na peuple de Dieu pe to ko prier pona yango surtout likambo badon to ko prier fort pona likambo wana ke nzambe a manifester ba capacité a tikat na mutu yango lelo moyena tusango ezate to sala nyonso selon révélation molio mosanto azali encadré azali dirigeant yaza ko orienter biso ça na ko sa elo côté soki molimo na nzambe elobi na salati na salati yango na garde on te mais to ko travailler yango na semaine parce que nzambe azana makamfa sa na église ela bato nzambe ko visiter bango afungula ngo ba misu bato nzambe ko visiter ko pesa ngo ba mbongo nzambe bele nzambe ko sala na makambo ya jeune oyo donc yo monique na touchaki yango te mais to touchango mercredi mais tozaka na sujet parce que ya sujet faut fungola église et pambola bato libanda et pambola bato na église et délivrer bato et tombola ba via bato programme oyo kola pambola yo merci. Qual é o nosso fruto ou qual é a nossa semente? O que é que nós vamos colher ou quais são os nossos frutos que é para a nossa estrela trabalhar? A minha pergunta é o seguinte, profeta: quais são esses frutos que fez ativar a estrela de Mardoqueu, a estrela de promoção? Obrigado pela questão. Mardoqueu já tinha fruto boa à frente de Deus. Porque Mardoqueu estava a obedecer à lei espiritual de Deus. Aquela lei que Aman foi segundo homem no reino de Pérsia. Quando Aman está vivo, todo mundo tem que fazer de joelho. Mas Mardoqueu nunca fez aquilo. Nunca. Mardoqueu sabia muito bem. Não pode joelhar à frente do homem. Tem que joelhar só à frente do que? De Deus. Primeira lei. Mardoqueu tinha boa relação, boa conduta à frente do rei, boa relação, comunhão com Deus. Por isso, Deus lembrou na lembrança, na cabeça do rei, a estrela do Mardoqueu. Deus ativou a estrela do promoção na vida do Mardoqueu, mas na lembrança, porque nós todos
vamos recolher aquilo que acabou de semear. Teu passado vai ser resultado no teu futuro. Quando teu passado é muito mal, não espera bom futuro, não pode esperar. Por favor, não espera bom futuro. É melhor tem que se arrepender. Deus para te perdoar. Talvez pode achar misericórdia, mas quando o passado está mal, não espera bom futuro. Nós todos vamos recolher no futuro aquilo que acabou de plantar. Você plantou jinguba, está esperando para recolher feijão? Não. Plantou mal, vai recolher mal. Plantou bem, vai recolher bem. É aquilo que aconteceu na vida do Mardoqueu. Deus estava com ele porque ele tinha boas obras. Muito cristão hoje, ele é cristão na igreja. Por isso pregou aqui, muitos irmãos, ele é na igreja, mas ele tem muito peso. Sapato está pesado, roupa está pesada, cinto está pesado. Esse aqui, costuma que está pesado, labelo está pesado, peruca está pesada, muitas coisas. Cinto ele mete aqui, está pesado. Tudo está pesado na sua vida. Esse peso do mundo das trevas não é de Deus. A beleza de uma mulher não se vai colocar muita coisa depois para ir naquela operação ali no que na China, no que Turquia, para cortar a bochecha, cara para ficar assim, para cortar também, não sei, para cortar mão, para cortar aqui, não sei, todo ali, para quê? Para quê? Aquele metade do corpo, você costuma fazer o preço para cortar. Aonde costuma ir? Isso aí no mundo das trevas. É teu semente. Tá esperando. Espera a morte. Salário do pecador aqui. É a morte. Oui, ici, peuple de Dieu, que si Dieu est déjà passé dans ta vie, il faut qu'il revienne. Et là, ici, toujours là, deuxième gloire. Deuxième gloire, le peuple de Dieu mingi ba comprendre kango te. Okoki ko éclaircir yango vraiment bien. Deuxième gloire yango ezandengeni. Pour c'est le mot très important, ba peuple de Dieu tant bazwa osambela balingaka bazwa bayaka mingi po bazwa. Esprit nyonso eza na physique ezaka na spiritualité te. Tant bayokaka kozwa deuxième gloire batu babomanga nzoto ke na rozwa biloko ebele ba voiture bandako o expliquer vraiment clairement na point wana. Ça va, merci pour le message ya prier de salut à deuxième gloire. Nzambe na bomo inangai nde nazaboe. Ata mukromote Nzambe na olekisa na bomo inanga. Parce que na yeki na musala ya Nzambe ena mbai Christ po na zwa mbongo. Na mba Christ te po na sumba mituka. Na mba Christ te po na sumba bandako. Na mba Yesu Kristo pour la vie éternelle premièrement. Yesu Kristo onga na yambaki ona yamba yazaki riche andima kufa za pauvreté nanga apesi na richesse na ye nyonso Yesu apesi biso nyonso Nzambe apesa na mutu eza na partie spirituelle eza na partie physique te ba chrétien belé ba chrétien mingi bana distraction bazozela Nzambe na partie physique yango wana na bengaki se wana Paola église mona comment o Nzambe asala na vie asala na vie na ye se wana ayebene osambela te mais message on ateyaka auto en pratique andima yango nde komisie lelo o akomi lelo boye o atongeli mama na ya bota atongeli ndaku mama zo adresse lelo atongi beso ndaku na ye mo besusu
atie nyonso na ndako wana esili atongi boutique na ye moko esili mobala azweli esu mosala mwana wana atanga classe ya malonga te me aosala mosala place ya malamu aogani salaire ya malamu mpe mosala azosala e mosala kidomestique te aosala quelque part donc azwi vi wana parce que ayokaka enseignement na teyaka ye nabangaki ndoki ya koko wana te mpe koko wana amonaka ya komona amona atielanga ti banyoka na pokeba eswa ngai yango ngai vraimen naza na kanda esprit ya makasi bapaster oyo bazoyokisa yesu soni badefi na bamaître spirituel lokuta wana bavantilie wana ale bakwesi yo perde nayebi te naza vraimen na kanda esprit me otema osala eza te bitumba bibe lobi ke babundisa yo nakokende oluka badefi te mais so defi eyeli ngai na temple ya nzambe okweya to na ke na ndako mwana ya eglize na kute na action ndenge wana na otika okokweya atoza na niveau sorcela ndeni atoza kama na okokweya parce que nayebi nzambe na dimension ya makasi nayebi nzambe te mpo na mbongo nazwa mbongo te ekolongola bonzambe kati na nga te nayebi nzambe na baformule ebele ndambu naolakisa mpe eglize bapriere tozosala bato ye bato bakozwa badon ya makasi eya bato akosambela na ndako na ye asambeli lobi azwi kopa mbongo ebele nzambe aza na makambo ebele alingi asala me bana baso tozomona o bakati batrompe nzambe alingi arestore makambo ebele oyo nzambe alaki ngai na parti spirituel alaki ngai na bimisi moke me na bato balibanda ya mboka o bazolanda ngai soki badokter aloba na yo ke nde oza wana ke yo te na inane na contredit inane na yo wana okobika 80 cent na kombo na eskiso so aloba na ozwi mokanda ndenge maloba ekomeli ozwi mokanda na kombo na eskiso ozwi mosala na kombo na eskiso nzambe azala mpona kocontredit misala ya ténèbre nde miso krista yaki donc vraiment naza vraiment na kanda esprit na kanda esprit makasi nde naza boye me nzambe kaka asala ngulu nayebi ke nzambe tozali akosala ya minene makambo eza nzambe akosala na biso na jeune ya 3 jours na jeune ya 7 jours na jeune ya 14 jours makambo ezali oyo tokoprie tokomona oyo nzambe akosala vraiment motema na ngai vraiment azolia nana kanda makasi esprit naza boye me mingi oloba eza te nzambe azwa lokumu merci Mamadou Tumba la question na mona sisa nyonso eza te parce que kanda eza makasi ya molimo kanda ya makasi mais nzambe nde asisa makambo nyonso selon volonté na ye. Obrigado mais uma vez, profeta. Bem-vindo, Jimmy. Profeta, bem-vindo, Jimmy. Terminamos a nossa emissão, mas, profeta, antes quero deixar uma mensagem a todos que estão nos acompanhar agora e acompanham o nosso ensinamento. Deus abençoe. Obrigado, irmã Teresa. A minha mensagem primeiro, Deus tem que abençoar esse ministério. Todos os irmãos estão a trabalhar aqui na igreja. Protocolo. Pessoas estão a cantar. Jornalista. Todo servo está a trabalhar aqui na graça divina. A minha oração, a minha palavra, em nome de Jesus Cristo, vossa vida tem que mudar. Vossa vida financeira, material, tudo que vocês não tinham, Deus enviou, já está na vossa mão. Só cada um fala, declara, vai acontecer
Em nome de Jesus Cristo. Vocês também me acompanham fora do país, aqui em Luanda. Graça divina pode estar aberto. Igreja, não sei, você vai acompanhar profecia daquele mamã que vem no sonho, contou com ele só hoje. Essa profecia é profecia cerca dele. Mamãe passou em libertação. Quando eu recebi mamãe está me explicar tudo que você falou, papá, é a verdade. Mas eu tenho emoção de falar, porque nunca lhe vi essas coisas. Tinha uma profeta assim, vem do Costa Mafi, mentir, mas por isso eu disse que tem raiva do espírito, tem muita raiva do espírito. Usa a sua fé, determina, recebe Cristo como Senhor e Salvador da sua vida. Todo você vai receber na parte espiritual, físico. Declara pela sua palavra, porque a sua palavra tem poder de virar dinheiro, de virar. Todo você vai declarar pela sua palavra, em nome de Jesus Cristo, vai acontecer. Desta abençoa de Cabinda Kunene, acompanha a Graça Divina TV. Nosso endereço é fácil. Pode estar ali na província. Qualquer enfermidade, vem. Qualquer doença, vem. Aqui, Deus está a trabalhar. Deus está a operar. Qualquer situação vocês têm, médico diz que essa situação acabou. É médico que falou, mas Deus ainda não falou uma palavra. Pode vir na graça divina. A porta está aberta para te receber. Vem com sua fé. Em nome de Jesus Cristo. Vai receber a sua milagre. Em nome de Jesus Cristo. Merci na mosali na Nzambe, prophète Benvindu Njime, na enseignement pe na ba révélation oyo azozwa pona peuple de Dieu. Binomo boyoki ba promesse Nzambe azosala kati na grâce divine. Bien-aimé kolala pongite. Kota na page na biso omona ba intercession, ba prière, ba message nyonso o ezakuna yo pe koka ko pratikango omona loboko na Nzambe. Distance eza barrière te. Topesi merci na staff na biso derrière caméra, merci na frère Patungolo, merci na sœur Godeline, merci na sœur na biso journaliste Teresa Brintou, merci mingi. Topesi merci na batu ya Libanda, topesi merci na famille Kivava, merci na famille Kazadi, merci na famille ya mama Yamba na Allemagne. Merci na papa Doudou, merci na frère Jigel, merci na frère Bienvenu na Toulouse, merci na sœur Gracia na Paris, merci na maman Alice, merci na maman Chouchou, merci na batu nyonso bazolanda biso netonga na biso totangi te. Merci na sœur Christelle na Allemagne. Merci à Mingi na ndenge vraiment ozolanda biso, oza vraiment toujours atteinte na ba émission na biso nyonso na ba culte na biso nyonso, même il y a une semaine ozo lexa yango te. Nzamba mona vraiment merci. Siège na biso eza awa na Angola na Luanda, toza na rue 13 na Golf 1 numéro 295 bar A en face ya Areyo. Tozali na kilti na biso ezaka si ya semaine eza mercredi eza kilti ya victoire de 16h pardon à 19h. Vendredi eza kilti ya prophétie de 16h à 19h. Numéro mosali Nzambe ezali plus 244 922 07 86 76. Numéro anesalaka 24/24. Soko beng mosali na Nzambe pona ka spirituel na yo akoyamba yo pa akopesa ba directive pe akopesa yo ba aire ya ba prière pona omona loboko ya Nzambe kati na bomoi na yo. Awa eza makambo mosusu te, ezaka makambo ya Jésus Christ. Yende aza mobikisi na biso, azali Seigneur pe sauveur kati na bomoi na biso. Soko bengi azara na ye toujours na ligne a correspondre yo. Obrigada, profeta Benvindu Jim, pelo tempo que tirou para nos esclarecer
acerca do nosso ensinamento, acerca da estrela da promoção. Nós, como cristãos, devemos saber e valorizar a nossa estrela e pensar antes de questionar por que a minha vida está nessa situação. Pensar primeiro naquilo que nós semeamos e pensar depois o que vamos colher. Obrigada também, jornalista Mama Madou Tumba e a nossa staff da área da mídia aqui da Graça Divina, que estão por detrás da câmera, irmã Gudelina na câmera do nosso canal, Igreja Graça Divina TV, nosso YouTube, o nosso irmão Patu, nosso Facebook, também Igreja Graça Divina Pentecostal no nosso Facebook. Obrigado também a todos que nos acompanham no TikTok, Igreja Graça Divina. Este é o nosso perfil, bem amado. Partilhem o nosso canal com mais amigos, grupos de WhatsApp, no Facebook. Subscrevam-se também no nosso canal onde há muita profecia, libertação, ensinamentos, na qual nós estamos a beneficiar. Se o irmão não consegue chegar até aqui o Ministério da Graça Divina, pode muito bem nos acompanhar a partir dos nossos perfis, bem amado. Igreja Graça Divina também, que está bem localizada aqui em Luanda, no Golfe 1. A nossa maior referência, digo sempre, que é o Campo da 14, bem amado. Quem ouve sobre este Campo da 14 dificilmente vai perder, porque este campo é bem comentado aqui em Luanda, bem amado. Agradeço também a todos que nos acompanham e apoiam esse Ministério da Graça Divina, a todos que nos acompanham fora do país. Nosso muito obrigado a todos e nos encontraremos no nosso culto de Vitória na quarta-feira das 16 horas às 19 horas e a sexta-feira ao mesmo horário. Muito obrigado a todos.